solo. Olobakilana okobota mwana Alobaka ya solo. Suga suga na botaki mwana Alobaka ya solo. Papa non me pour mentir Jésus. Alobaka ya solo. Il a visé l'homme pour te repentir. Alobaka ya solo. solo. Akokisaka yango. Alobaka ya solo. Akosaka Nzambe. Kolona bilaka. Kolona bilaka. Kolona bilaka. Mutu Yesu. Kolona bilaka. Awokila te. Kolona bilaka. Kolona bilaka. L'homme du combat sauvage, dans mon papa la mise à dos pour savoir, le commandant du temple, le responsable de ce commandement, le visionnaire du combat sauvage, le Jésus-Christ maboko. Beta Nzambe apa maboko. Maboko ne mérité la Nzambe ya papa langate. Maboko la mulo ne mérité la Nzambe na yete. O Nzambe na zo sala azo mete maboko la te. Beta Jésus maboko la mulolo. Beta Jésus maboko la mulolo. Tika Nzambe ya papa langa pambola yo. Yozo beta kole ka voisin to voisin na yo. Nzambe ya papa mola yo. Nzambe ya pambola. Toza côté ma mwana mukia mukolo papa mama. S'il vous plaît, mutunyo sa temli kolo. S'il vous plaît. Moi, je suis quel que soit l'état, d'ailleurs 9 jours malade de perte. Quand nous sommes malades des aussi, là, pour Zobika.
biso toponi nzamba bibilia Yesu Masiya asali mokonzi oyo abengaka biso baleki na ye na bomengwa papa tokota na kati oyo mokolo ezali kokomona na biso esengo betela ye maboko banzambe bele biso toponi nzamba bibilia Yesu Masiya azali mokonzi abengaka biso baleki solo na bomengwa papa tokota na kati okolo ezali kokomona na biso okolela na yo mama maladi na yo mama mobala na yo mame okimotema na yo azali kati na nga azali kati na nga azali kati na nga Amen. Zamba pambola biso nyonso. Zamba pambola biso nyonso. Tozo telema likolo makanisa esimba nzambe. Avant nazwa eteni na ngai ya mateya tozana na kati ya continuité ya modération pendant même 2 minutes. Makanisa esimba nzambe toza ya kotelema sala effort nabi kosotelemi mingi. Sala effort otelema likolo. Peut-être koza lo sola ti talon. Les autres telema wana ozo sala lokola mabaya mesa soki ba pointe se lembi déjà. Ndenge komaka kobina. Bina kana ndengwana. Makanisa simba Jésus nalingi to prier. Nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Oh nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Kolo Yesu. Na mois d'octobre oyo mukili ba preparaki te bazelaki okufa na nzela Nzambe asali ete octobre yango tokoti yango ndenge toza lelo le 3 janvier tokozala pe na yo soko pesa amen accomplissement okoti déjà amen ozo pesa molimo na yo ekota déjà 2020 zoto ya kolanda kaka le 30 décembre ozokende kopambola Nzambe. Dieu merveilleux. Obateli ngai na bana na ngai. Obateli misala na ngai. Obateli ngai na tamboli na mituka tout au long. Bande kotokoti 10e mois. C'est qu'on a consommé déjà 9 mois ya année mubimba. Osali accidenté. Obelaki obiki. O assisté bato na matanga me okufite. Okutena ba makama ya ndenge na ndenge yoki sango ndenge ezobebela ba mususu. Nzambe abateli yo. Nazala bezo pambola yeto sambeli na kombo ya Jésus. Nyonso pona yo.
Shadow. Pona yo. Nyonso mpona yo. Elona pe. Élève la table du Seigneur éternel. Jésus. Ngana longola loboko na litama. Ngana pangusa pisoli na miso. Pona yebiete. Souviens-toi de moi, oh, souviens-toi de moi, Jésus, souviens-toi de moi. Oh, kanisa kangayo. Kanisa kangayo, toi de moi, Jésus, souviens-toi de moi. Zamboyo, zamboyo. Zamboyo, zamboyo, zamboyo. Oh, fuloyo, fuloyo. Buloyo, buloyo. Oh, fuloyo ya mapamboli. Buloyo ya mapamboli. Oh, fuloyo ya mapamboli. Buloyo ya mapamboli. Bata bilolo, bilolo. Oh, soki tokolingana ya solo. Alléluia. Tokomona nkembo na Yahweh. Oh, soki tokolingana ya solo. Alléluia. Tokomona nkembo na Yahweh. Ah, kembo, kembo. Ah, kembo. Kembo. Ah, kembo. Alléluia. Tokomona nkembo na Yahweh. Obinaka wabie. Beta milolo, milolo. Beta milolo, milolo. Yaba. Tovota kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela seko na seko. Oh, tovota kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela seko na seko. Hey, bachabo kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela. Landa lokolo. Obinaka wabie. Ala Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na oyembela yo. Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na okumisa yo. Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na oyembela yo. Bouge, bouge, bouge. Obinaka wabie. Obinaka wabie. Bouge, bouge. Bouge, bouge. Ala Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na oyembela yo. Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na oyembela yo. Ala Yesu mokonzi banda. Banda. Nalone na oyembela yo. Yesu mokonzi. Bouge, bouge, bouge. Obinaka wabie. Bouge, bouge, bouge. Hey, azoyo na se. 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 Yesu. Atomboli likolo. Azoyo na se. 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 Yesu. Atomboli likolo. Azoyo na se. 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 Yesu. Atomboli likolo. Azoyo na se. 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 Yesu. Atomboli likolo. Azoyo na se. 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 Yesu. Atomboli likolo. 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 Vota kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela seko na seko. Some to vota kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela seko na seko. Obesa bachabo kutute, élection kutute, aïe aïe. Oumela.
bapesa biso bapesanga nanu bafeu ata 9 bapesanga bafeu na baexécution ata 9 avant na bandama te bafeu wana esala ete bapesanga passage ese pesa mono passage moko akobeta maboko na kelelo ya bien en tout cas il faut ka bapesa biso nzela Amen. choix eza te Amen. tokei Assassiné! Tué! Feu! telema siko likolo bon tozaya kotelema tozosambela déjà mpo na liloba na nzambe na kote ya moke c'est l'introduction et l'ouverture tozotelema ozoprier totelemi likolo nsima tofandaka mbala moko tozotelema tozosala priere mpo na liloba na nzambe tosambeli na kombo ya Jésus. Genèse chapitre 25 bazozwa kaka verset 22 nsima tofandi na loba. Genèse chapitre 25 verset 22. La parole de Dieu dans Genèse chapitre 25 à partir du 22e verset. Nous lisons la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous lisons la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les enfants se heurtaient dans son sein. Bana bazaki kobunda na libumu na ye. Et elle dit, Pe alobi, s'il en est ainsi, soki zemi ezaka modelo yo, pourquoi suis-je enceinte? tina nini fona kumba zemi? Elle alla consulter l'Éternel. Simanango ake kotuna nzambe. Et l'Éternel lui dit, Nzambe apesi ye réponse alobi na ye. 2 nations sont dans ton ventre. Mabota mibale, bikolo mibale, baza na kati ya libumu na yo. Et 2 peuples se prépareront au sortir de tes entrailles. Libota mibale, oyo bakokabwana na kobima na bango. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Moko ya libota wana kozala makasi koleka mususu tofandi. Acclamation wana eza moke makasi penza. Acclamation wana eza penza ezo mérité na mukolo ya lelo te. Acclamation wana ezo mérité na mukolo ya lelo te. Kola pamba la bino. Amen. Liboso na ngai nazana affiche. Affiche ezoloba nini? Église ACK Mambwale organise une campagne de 9 jours dénommée Pesamon au passage. 9 jours de guérison, 9 jours de combat sauvage, 9 jours de bénédiction, 9 jours de manifestation de la puissance du Saint-Esprit. Oezana comme thème étude de notre ou de nos ennemis. Nous avons comme orateur pasteur Roger Nzaou Papa, ça a 20 ans. Nous avons le pasteur Juste Moulamba Papa Solution. Nous avons pasteur Charles Mpouilame du Pouvoir. Nous avons pasteur Martin Moukendi, les chandeliers. Et nous avons aussi
nous avons aussi votre humble serviteur, l'homme du combat sauvage. Amen. Ezali campagne oyo ezobanda lelo na tongo pe tozo continuer nango kino le 11. Le reste des jours tokobanda kokutana na pokwa. Nalingi na expliquer pesa munu passage ezanini touti nango wapi ebimeli wapi. Nde place to bandeli sutem nanga eza wana te nalingi na banda wana. Zamba pambola mutu moko. Kasi faute de temps tokopesa ba verset yoko kende kotanga bisto kozwa kaka ba verset muke pona ko gagner temps. Genèse chapitre 25 touti kotanga tanga déjà kita. Genèse chapitre 25 to bandaki na 22e verset. Les enfants se heurtèrent dans son sein. Bana bazobunda na libumu. Et elle dit, Pe mama Rebecca alobi, s'il en est ainsi, soki ezalaka modelo oyo, pourquoi suis-je enceinte? tina nini telefone azala na azemi? Elle alla consulter l'Éternel. Ake kotuna nzambe, Et l'Éternel lui dit, zamba yanoli ye. 2 nations sont dans ton ventre. Bikolo mibale eza na kati ya libumu na yo. Et 2 peuples se sépareront au sortir de tes entrailles. Bota mibale bakobima, meleri bakobima bakokabwana. Oya kokende na gauche, oya kokende na droite. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Kasi moko na kati ya peuple wana akozala makasi koleka mususu. Et le C'est plus, là. Nayebi te bazoba que l'un de ce peuple sera plus fort que l'autre. Yo zali l'un qui sera plus fort que l'autre, o zali l'un qui sera moins fort que l'autre. Hein? Donc yo kozala plus fort que l'autre. Donc toi tu es plus fort que l'autre. Est-ce que kobeta maboko na kelelo mutada makasi koleka muninga? Bazoba que l'un c'est que ceux qui te comprennent les pensées tokokoka na kate. Ata tobotami libumu moko. Ata tobotami mukolo moko tokokokana te. Ata bozaba mapasta tokokokana te. Amen. Tika yo la plus fort que les autres. Amen. Soko pesa amen na bien soit plus fort que les autres. Amen. Soko pesa amen na bien soit plus puissant que les autres. Amen. Tika zamba combat sauvage appelle sa puissance. Amen. Soko pesa amen na bien puissance e bakisama. Amen. Nasoba makasi ya koluka mbongo e bakisama. Amen. Makasi ya koluka mbongo e bakisama. Amen. Tika makasi ya kovivre e bakisama. Amen. Tika makasi ya kobakisa bana e bakisama. Amen. Kolo pambola bino. Bo bakisa bana. Amen. Amen ekiti. Amen. Na bo bakisa bana. Amen. Ba biso bakangela kango. Bakangela kango te. Yo so moni convocation bazo convoquer mutu paza na bana ebele. Non, siko zo bangela ngoni. Dibakisa bana di. Pesa amena ba bientôt avancer. Amen. Bakisa bana. Bota kana bulengo boti ata 13 après au pemi muke 2 ans après le ko bakisa deuxième gon. Tika bango na mo écart. Au boti 13 au stopper, au tikina no mo 4 ans après bandeli deuxième gon. Ba wana ndesko bakozala ya lero so bandi okola wana ba bazala miko ozotala bon posa ko ebi nakata to nakoba nakata to nakoba soki nakobi oko bakisa bana soki nakobi oko bakisa bana papa bo pesa kamene bana baya ko ezaki nini oh bo pesa mene bana baya soko pesa mene bie ko bote fungwama Amen. soko pesa mene ko leka wana ko bote fungwama Amen. Zamba pambola mutimoko. Amen. Mutu musolobi kobote za ka charge. Me bana musuba yaka na étoile. Oyebi yango te. Amen. Maria lela Yesu na bubebe oui ou non? Amen. Tika ya yoba yelo étoile. Amen. Tika ba yoba yelo mbongo. Amen. Soko pesa mena bie ba oza na bango ba yelo mbongo. Amen. Soki ayaki na maladi eza yaki mabe turo ifa banoko pesa mbongo. Amen. Obanda kolela bana bazana lumike. Soko pesa mena bie bana bazo avenir. Amen. Soki mutapesa mena bie bana bazo avenir ya bien. Amen. Soki mutapeti baboko na kelelo bana bazo avenir. Jésus, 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 Jésus. Kobota eza investissement mubimba. Il faut le bien futa yo. Ozo bota ozo kolisa ozo investir. Il faut le bien futa yo. Lobi le rio koza lo so lembi obanda kolata veste.
ya bana yo botaki obanda pe kotambola na mutuka wana ozwi omoni mutuka oyo okoreni omoni prado okoreni nango na tura bana nwe kokoma mutuka akala siko ogare yango na lupango ese ekomi bana bazuta o voiture ya papa na biso alingaka basimba yango te alingaka bateka pe koko na yango te wana siko basombeli oyo ya seri na bango ya bien sikoyo kama mutuka oyo ezalaka soko ozoya okomi pembeni portiere efungwami okoti na kati vola ebimi wana mutuka oyo kozala na periode wana ezala soki bakati vola elimwe okomprendre yango so okoti vola ebimi bana bayebi so papa ezalaka na contact te mituka bacontact eza bamituka ya periode na bino abi ya tour na biso ezalaka soko koti ose concentre respire ale edemare tika aza bapambola vie na bino soko pesa amen abie makambo efungwama soko pesa amen koleka wana maladi elungwa na nzoto peut-être ozo comprendre te ke na bandi kotransmettre guérison déjà ozozela mateya bongo oyo nini oyo mbala mateya ese bandaki déjà soko pesa amen abie opambolami déjà soko pesa amen abie banzela efungwama tika muto yakangela yo zela peso passage muto yakangela yo kobota peso passage oyo akanga balekola bana pesa bango passage muto akanga zela voyage peso passage soki ezala muto avandela mariage apeso passage soko pesa amena bien zela fungwama obeti baboko nakelelo zela fungwama soko kangi koleka wana zela fungwama Tanga Bible. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Le plus grand. Du fait d'être plus fort que l'autre, c'est un sujet de combat. C'est déjà un combat. Donc, comment ça, papa? Tu as un bus gratuit au sol que la bitumba. Nabi déjà être en vie, c'est un combat. Yo position ni yo kozana mukili babundi sote. Jésus-Christ moi nate. Moi cité. Ndaku te, église te ba combattre. Siko yo zo ba combattre te yo nani. Zamba pambla mutumo quoi. Amen. Ba ko combattre yo mais moi je sais une chose. Et ça a tout un verset qui occupe une place dans la Bible. Le verset me dira ils nous feront la guerre, mais ils ne me vaincront pas. N'a telle ka place wana na banga kamune na bitumbate. Na telle makana verset wana nenge mutu ajembe la kana moi étape. Boni kama verset wana ngana jembe la kawana. Ils me feront so ba sala la guerre. Ngana simbika verset ils me vaincront pas. Il me vaincront pas. Il peut pas kolonga yote. Le bas il me vaincront pas. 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 Ba kolonga ngaite. Amen. Papa, boko préparer lenga nzembo mama na deje. Nzembo mama na deje bakolonga ngaite. Bakolonga yote. Amen. Bakozala bazo bundisa, ozo avancer. Amen. Bazo bundisa, ozo avancer. Amen. Tina ndengo kobima suki ya pembe. Ebandeli suki ya pembe okanisa ya chance nzoka ya kimobange. Amen. Peut-être le cause de fanja ozana ngo déjà. Fulare bombi bini fumo pesa seka merci. Fulare zo ete bino moyete. Alléluia. Fulare zo ete bino moyete. Na seba fulare wana makambo ezali hein. Fulare ozomono. Kolanda fantaisie ezali kolote na se fulare makambo ezali. Musu na se fulare loko ezate. Azaka lokola ngai. Jésus. Nakata tola koba. Fulare wana ezana makambo tomona wana. Baza batako pesa seka merci. Zamba pambola mutu moko. Amen. Musu na se fulare wana loko ezate. Musu na sa fulare eza lokola gudu ala cheme eza na sa fulare wana. Musu ameka iko tia jamba na tufi ya tabe compliqué pe ye tikali ka bongo. Musu pesa suka pembe. Nakata tona koba. Osiliki? Bonga na moni na sa mutuno yo zo silika. Tanga Bible. Papa kenda vitesse. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Okay? Et le plus grand sera assujetti au plus petit. Le plus grand bako konzaye. Bako konzaye na le plus petit. Kubanga kama ngungu te. Bako konzama. Kindoka famille ko konzama.
kindoka libote kokonzama papa maladi eliaka papa na bino na yo bakosi Amen. puissance ekomplikaka bato epai na bino na yo bakosi epai na yo bakokonzama toza na nzambe oyo eshuwaka te ata bakiti bamati ils perdront leur temps Amen. puisque toi tu ne échoueras jamais soki opesa amen na bio réussir po yo koéchoue te nazopesa bonne nouvelle bitumba ngo ebandi lelo osi okufa mbala boni soki ozobanga nini intimidation nakata to nakoba Oba. tanga bible Le plus grand sera assujetti au plus petit. tokei Les jours où elle devait accoucher s'accomplirent. mokolo ya kobota ekoki Et voici, il y avait 2 jumeaux dans son ventre. bana mibale na kati ya libumu Le premier sortit entièrement roux, sikoyo mibale na libumu bazali kobunda lokola bible ezoloba ke le plus grand sera assujetti au plus petit donc lere bazali kobunda le plus grand azolika bima liboso le plus petit albi vie tikanga na kokambo na mokili tikanga na bima liboso bitumba ezaki ya nani Jacob na nani na Esau lokola Jacob c'est lui qui devait dominer il devait sortir le premier mutu azali kokangela nzela ezalaki nani c'était Esau azokangela Jacob nzela moye Jacob abima liboso eza te na lere wana Jacob azali kosala prière ya pesa munu passage il demandait passage à qui il demandait passage à son frère Esau tikelanga nzela na leka comme son frère azali kopesa nzela te ndo mona claire azobima akangaki ye même na lokoloke tikanga na bima jamba pambola mutu mokwa. Amen. Deuxième verset, Exode chapitre 9 verset 13, Exode chapitre 9 verset 16, Exode chapitre 14 verset 16. Tout ça, ce sont des versets qui parlent du Père Samoun au passage. Na mukanda tozo tanga na Exode, bayota lisabiso comment Israël fallait abima. Azaki na promesse ya kokene na Kana, fallait abima kende Kana kende kosepela. Pharaon akangeli ezela, Pharaon fallait apesa bango passage. Baleka bakende kosepela. Pour Pharaon apesa bango nzela, il fallait ki ba premier né ya Égypte basani bakufa po Israël azwa nzela koleka. C'est que po yo zwa nzela kobota esengeli batu musu bakufa. Po yo zwa nzela musala esengeli batu musu bakufa. Amen. Jamba pambola mutu mokwa. Amen. Nazokene malebe déjà alite ya nangai. Josué chapitre 5 verset 13. Nde lite ya nangeza place wana na tetei muke tokati to prier to libérer yo. To c'est l'orateur à lobby na soutem na ye. Comme Josué était près de Jéricho, Comme Josué était près de Jéricho, musala na biso ezolobela dénommé nango pesa munu passage. Thème nango ndeo bazotanga awa. Ezoloba es-tu de notre ou de nos ennemis? Et na talisaki batu ke église na biso toza plus fondé ou focalisé na délivrance na combat. Et ce qu'on suit même thème na biso au sentir que zo bimisa déjà combat. Nengo zo ya na aseka combat sauvage, ya kaka déjà na esprit ya combat. Na kati ya campagne na biso 9 jours toko bunda. Amen. Motei nyonso akoteya. Ata akosala la grâce na ye particulière nzamba benga ye fin de fenga na kozwa micro il faut to exécuter. Amen. Soki eza na mutu azokangela nzela eke azosantete il faut apesa biso passage. Il faut to exécuter ye. Amen. Soko pesa amen abe to exécuter ye. Amen. Tanga Bible. Comme Josué était près de Jéricho, Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux atomboli misu pe amoni et regarda. tokei Voici, un homme se tenait debout devant lui, mutu moko atelemi liboso na ye. son épée nue dans la main. Mutu wana na mopanga lobana na mopanga Mopanga. lobana na mopanga Mopanga. kobanda lelo ti le 31 décembre kotika mopanga na ndako te Amen. kobosa na mopanga na musala te Amen. nazokende biro naza na epe na ngai Amen. nazokende voyage naza na epe na ngai Amen. nazokende zandu naza na epe naza na epe mpo na nini mpo na kosani mpo na koexekite Amen. exekite Feu! exekite Feu! Feu!
Maladie peut son passage. Amen. Fais aux bois qu'on a foutu mais peut son passage. Amen. Fais aux bois qu'on a marié ne peut son passage. Amen. Bouya nyonso ya pauvreté et peut son passage. Amen. Blocage na mimbongo et peut son passage. Complication na ba relation et peut son passage. Tika mbongo ekola na maboko. Amen. Soko pesa amen na bien mbongo ekola. Amen. Tika makila na Yesu e arrose maboko na yo. Amen. Mbongo ekola. Amen. Maboko na yo e multiplier ka mbongo. Amen. Mbongo na maboko na yo se multiplier. Amen. Soko pesa amen na multiplication mbongo ekola na maboko. Amen. Tanga Bible. Comme Josué était près de Jéricho, Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux et regarda. Amoni, Voici, un homme se tenait debout devant lui, son épée nue dans la main. na mopanga, bandeko, na komba, na salaka d'accord te, na bato bundaka, na négligence. Nous avons 5 ministères debout, ou 5 ministères de la parole, ou 5 ministères d'autorité, de l'autorité. Nous avons pasteur, évangéliste, docteur, prophète, apôtre. Ancien est un ministère assis. Ancien évêque est un ministère local. C'est un ministère debout. Un prophète, c'est celui na Matéa naye, il a le caractère de prendre la prophétie de l'ancienne alliance, de ramener cela dans la nouvelle alliance. Ça, c'est sa particularité, son particularité. Apôtre, ezali oyo azofandisa fondement. Fondement, il y a église. Beaucoup de gens confondent. Ce qui moutou, aza, pasteur, les rabani kobota bana bakoli, soka bani kobimisa bana bakom ba pasteur, azo lungwa pasteur, azo comme apôtre. Non, ce n'est pas ça. C'est un ministère normal. Donc la ministère nyons. Un évangéliste a kobota pe bana bakom ba pasteur. Un prophète a kobota pe bana bakom ba pasteur. Zamba pambola mutumoko. Amen. Alors, nasimba directement en évangélisation. Ministère, il y a les évangélistes. Et ils parlent plus de Jésus. Ils parlent de la bonne nouvelle. Ils parlent de la bonté de Jésus. Mais c'est pour comment on a kamaté à évangéliste et amen les alakatro, bakelelo les alakatro parce que ils démontrent plus la grandeur non de Dieu mais de Jésus. Il démontre la grandeur de Jésus. Jésus est merveilleux. Le nom de Jésus est tout puissant. Mais ce que du fait, il y a bandimi kozong ça va amen ebele. Des fois, il y a un bria kabango. Bakoma kakobosana. Bandeko, ne pensez pas que ce qu'on a bunda na kombo na Yesu, ata obundi mabe okolonga okosi. Si okutai na un évangéliste, aibisio que komba nyonso babundaka au nom de Jésus ato bundi mabe okolonga bakosi. Zamba pambola mutumo kwa. Amen. On ne peut pas parler de combat s'il n'y a pas d'adversaire. Oui ou non? Mais ne pensez pas, on ne peut pas parler du combat puisque papa soka zo beta mwana na ye bako benga ngo combattre. Oui ou non? Eza combattre. Pona nini? Parce que mwana zane loko kokiko kozongsa na papa na yete. Zamba pambola mutumo kwa. Nakata to na kobo. Lokola na uti na papa na mwana na kokoya na nani? Na kokoya na mama wana eza inévitable. Bon, papa sokazo na mama bakolo baba zo bunda to azo beta mama. Ah, na yoki bien te. Te nazo ka bien te. Ah? Ah? Papa ozo yoka. Azo bunda. Yo to bundi na ye mo ete papa. En tout cas,
veiller à l'obina ya quitté pour puisque abundisi nga moyete là zo ba bundisi nga moyete nga zo tali na lunase donc yo papa abundisi yo abeti nga moyete o abundisi nga moyete. Alléluia. Amen. La kata to na koba. Exécuté. Feu. Poba benga ngo komba, c'est que adversaire de paix. Bon, ba mama paix, soki bazobe ata ba kubete na papa, mais asaka pele loko azongisaka. Oui ou non? Obambaka kamwa li papa ti. Ah, loko taka mwa li papa pe ale. Ba mama ne na félicitaka bango, na bituma ba kipaka na bango loko ko bambate. À cause de télé commande à Babi Papa. Ok, putain, je peux fouler les qui n'essayent pas aller. Donc, il suffit de payer. Allah sait que quand tu as allé à Bambi, tu as allé. Ça va pas pour la mouton quoi. De ce côté-là, on a félicité la cabine. Bon, mi bête, on a beaucoup à pied. Ce qui est un combat, et là, on a fait ça, on a cause de la Bambi. Ate ko salo pas cité mais yo po. Ah, yango ba benga kango combat. Puisque to betie banzete yepe soka zo ata mouchoir bambi peyo c'est que commis nom de Jésus. Feu! Feu! Pour ba parler na combat c'est que mutozo bundana ye asa pene loko akozongisela yo. Oui ou non? Donc, on ne peut pas parler de combat. Sok adversaire asa na loko akozongisela te. Donc Joshua Zobima azokutana na mutu. Mutu wana aza lokola adversaire na ye, mais déjà na épée. Déjà na épée na maboko. Un adversaire na combat ne pensez pas que les sorciers sont faibles. Mutako sauté. Ne place me évangéliste a nourrir batu na espoir moko sans kotalisa batu nini esengeli batu basala. Bandeko, je peux te bénir, soyez bénis. Yeba ke kozbanda l'air na pamboli yo. Si le pamboli wana se matérialiser, il y a un intervalle. Dans l'intervalle wana eza na combat il faut bunda. Le combat de l'accomplissement des promesses. Tu peux compromettre yo, mais si tu ne combats pas pour l'accomplissement, pas promesse que tikala okoti mabele okei. Batu bala kaka terre promise, bango mutu bakota terre promise te. Soko yebite. Amen. Ceux qui ont reçu cette promesse-là, Moutali boso kutu ayamba promesse wa. Oya ban Abraham abatukutu te na Égypte. Moutali boso azokota mabeleza ki Joseph. Azobake pene azokota ayesa baonini. Je sais que l'Éternel fera quoi? Vous visitera. Quelle était visite? Visite en mode anini. En d'autres termes, je sais que l'Éternel va vous faire sortir dans cette misérable vie. Père comme mabino wapi na terre promise. Donc yemoko Joseph terre promise à moi ça kinini akocha ngote. Zamba pambola mutumo kwa. Amen. Est-ce que c'est comme pour dire que batu nyonso bakota ki kanate ezaki po kané yaki na retard to ezaki po bakufa ki avant to Nzambe azaki jiba puisque bilaka ya kana ezaki na 4 siècles mais là il est comme 4 siècles bilaka ezoko kusamate 4 siècles na 10 ans bilaka ezate 4 siècles na 20 ans bilaka babandi ko kufa babiki bilaka te mais ezaki nini falaki po babika bilaka. Est-ce que bilaka yaki na yango moko? Non, babandaki ko combattre, ko tungisa Nzambe, Nzambe ko kisa bilaka na yo. Bandeko, bako peso bilaka. Yebake ko banda mukolo balaki yo. Ti mukolo bilaka wane ko kokisama, ezana musala esengeli yo sala. Soki musala wane sala mi malamu, ndoko mwana lobi nango, mutu abande ko bota te, akomi na zemi. Lobi na mutu abande ko bala te, akotipe ya ilibala. Lobi na mutu adaki na mbongo te, akomi na mbongo. Lari mutu azaka balaki ye, akalali. Ndomo naka mutu, bapesa nga ba prophesia lukuta, balakaka ngai, batelemisaka ngai na miso bato, ekokisa mate. Yebake lere bazolaka yo, il y a tout un travail où tu dois faire pour l'accomplissement de cette promesse-là. Amen. Et les combats tozo bunda, mutu tozo bunda na ye, asa faible te. Pe aza me vide te. Amen. Satan ba désarma yete. Satan aza na minduk. Abunda kazo nuire via batu. Zamba pambola mutumo kwa. Amen. Bandeko, na lingina siri samate. Omoni Nzambe, nazo solo la ndeko moko hier na bureau. Vous savez,
Dieu n'a pas un problème avec toi. Zamba zano likambo ata mokete. Zamba zano problème te. Pour Dieu, au moment nengo yao, au sali honneur na nzambe. Na minute zamba zo sepela no moyete. Soko yebite. Au moment nengo fanja, zamba zo sepela no makasi. Ça dit problème aux anango, eza kindoki. Banguna na yo, nde bazo combattre zamba zana problème te. Soki yo telemi po obundisa banguna, nzambe ko aider yo. Je vais vous donner un exemple. Na pesa ki yango hier. Voyez aujourd'hui avec les Américains, la communauté internationale. Bakoyo kozala ndeko yaza ndakisa opposant ya pays moko songolo. Bon. Les Occidentaux, sepeli na président waza en place c'était. Okomona te Américain bakiti. Baye to. Balongoli président, bazui mutu musu bache. Non. Okomona kaka ndeko ya bandi rébellion na frontière songolo. Azoya, azobitu. Oh, rebelle yango to comprendre te. Kombo na yebi Boko Haram. Abandi ko ya. Bozo mona ka ya azoya. Azoni minduki ya makasi. So bête. Aboto le village. Aboto le capital. Lobi na ngwa ye. Zoka batu baza derrière yeza banane. Ce sont les Américains. Mais comment na bangote? Soki yepe alobi ke na kobunda na ngate ba Américain bakoya na makasi te. Soki pe ba Américain bazwi mutu ko utiliser te bakoya te. Po baya il faut baluka mutu moko yoyo zoyoka na yete. Oya kende ke exil bakozwa ye, ba former, ba financer, ba utiliser ye pona pikola yo na place. Ndenge moko na nzambe. Soki yo telemi po bunda te, nzambe akofanda zotalolo la miso. Soki yo telemi po kendo kobunda, nzambe profite akoti na sima na yo. Abandi ko tindika yo zo beta Satan. Nete na tongwa, soko zi décision akobunda, nzambe akozana kano apeso victoire. Amen. Israël batelemi peuple de Dieu na arche alliance. Goliath alobi, pe Goliath ayaki incirconcis. Albi bokoleka wate. Nzambe akitaki. Nzambe afandi na lolo. Israël balali libanda. Mutokob mazate. Balali 2 jours. Mutokob mazate. 8 jours. Oh. Nzambe na lolo afandi ne kaka. Nzambe zozo adoration kuna zana problème. Yo kasi mulunge ozo ka nzambe azoka. Alléluia. Nzambe zozo adoration na lolo na mupepe kuna afandi kimi. Mukolo petit moko muke David. Alobi ke nazo beta joy. Ngana confronter na kubeta ye. Parce que David aza guerrier depuis bumwana abanda bitumbaka na kubunda naye na kubeta ye. Akeme pa roi na kubune David. Esprit de mort ezolanda yo. Na mundu za esprit de mort moko makasi. Ozulu kubunda na mutwana. Oyebi kozwa bilamba ya bokonzi ya Saül kolati sa David ezaki mawa. Azotala petit yango yo bunda naye zo ata bilamba na ngai. Peut-être ko bangole la komono na bilamba barwa. Donc baza ko yokele mawa. Mais na moment wana Zamba zali ko zela nani akoyi ko telema na courage po Zamba kota na sima mutu wana asani akoyisa Goliath. Omoni na famille na bino Nzambe pa sa lembi kindo kanoko na bino wana. Amen. Omoni noko na bino wana même Nzambe pa sa fatigué ye. Tata mwasi na bino akintele. Oyo tokufela mwana kombone kime. Nzambe pa sa fatigué ye. Zamba zo zela nani courage nini na famille ako telema affronter mari de nuit Zamba kota na simane po akoisa bandeko soki yo ko telema te po sala quelque chose Zamba ko sala autre Dieu Zamba za éternel anunaka te akufaka te abelaka te anzulukaka te soki yo telemi ke en tout cas trop c'est trop likambo célibat na famille il faut sila en tout cas ngana ko attaquer ango soki ko bandi bongo Zamba lobi OK naza koluka mutu moko atelema omonika Zamba koche pana Zamba ndiko peso ba requête aba ndiko peso ba bon gêner omonika Zamba komi minuit la muka prier bazoya omonika desert la muka bazo bazimba kota yo pe la muka prier ola muki na butu ata indi ndenge nini bondela likambo eza ya yote toi parle seulement muta ko exécuter maloba na yo eza Nzambe. Amen. Tika Nzambe azala sima maloba na yo pabo mabanguna na yo. Amen. Soko pesa mena pe banguna no balala na se. Amen. Soko ezala mutazo kangelo zela mupange kata ye. Amen. Exécuter! Exécuter!
Soko telemi te, Zamba ko telema te. Zambe pona ye, olamuki na tongo, oyo yembeli ye, afandi. Soki yo sentiri ke te, grand sœur nanga zoaki na l'école te, grand frère pas zuite, ngai pe na zoate, non. En tout cas, likambo l'école na famille, on a ko changer ango. Moto, obandi ba prière, Zamba continue yo. Dieu c'est comme ça. Dieu travaille avec les hommes. Zamba travaille kana batu bazana décision. Soko telemi lobi non, batu bakufi mingi na famille, ngana kukufa te, ngana boyango. En tout cas pe na nzela na ngai likambo liwa mort subite na famille na ngai, il faut ici là. Amen. Obandi ba démarche, Zamba koti. Bandeko na Suisse, mukolo le roi Suisse a signé décret. Babo maba Yuda, je vous assure. Soki Esther na Mardoché ba tele makate, ba Yuda balinga basani. Po ezaki pemba na liboso te. Eza ba boma ba Yuda. Herode bomaka ba Yuda, oui ou non? Bana mike. Herode boma bana mike. Na likobota ma Yesu. Pharaon a boma ba Yuda. Na kobota ma David ya Moïse. Zamba kitaka. Boyo ka soki mama ya José ya Moïse. Abomba ka Moïse te. Zamba lingaka asani. Balinga ba boma yi. Zamba pambola mutu moko. Amen. Soki Esther a telemaka te na Mardoché, ba décréter retraite. Balinga ba kufa. Au moins, ma personne prophétie esprit de mort, qu'on se laisse faire. Tellement combat. Ce qu'on tellement combattre, Dieu sera derrière toi. Amen. Dieu t'attend à une décision. Na tongo a ce qu'on dit décision. Na musala 9 jours. Oh, makambo siki kobotam. Amen. Zamba zo selo. Ce qu'on le bike na pesi nyos maboko nzambe. Bongo zamba ko sani. Akozwati. O pesi maboko azui. Afandi. Si on pèse nyonso maboko na biso pèse kaka nyonso opesi offrande te opesi no offrande asu ya fani tellement bunda kobote zo compliqué bandeko pensez-vous que soki ana telemaka te alingaka bota pour ton information ezala moko prophétesse même Anne na Bible a beta 80 ans abota te Bible zoba que elle ne quittait pas le temple atfanda ko fanda en église na Nouveau Testament a fandi l'église plus de 80 ans. A zupe ko botate, a zupe libala te, Zambé pas changer te. Donc ce qui au telemi, au lobite, papa nanga si akufi, atinga leki nanga, toko a vibre non en tout cas, il faut te telemanga, il faut na bimisa mutu. Ma beza, mutu azozo a décision, a tie Yesu pembeni. Là tu combats seul. Mais ce que mutu azozo décision, a qui a travaillé, a ya beleli moto. A qui a travaillé, a ya beleli moto. Zeto yekoya kate ekokweya. Amen. Singo ekata na kate ekokatana. Amen. Muto ya kufa kate na famille akokufa. Amen. Muto aliaka batu na famille bakolia ye na banyama. Amen. Tanga Bible na silis. Son épée nuit dans la main. Adversaire azoya na mopanga na loboko. Il alla vers lui Akia pembeni ya Josué. et lui dit, Josué ye pembeni na ye atuni ye. es-tu des nôtres ou de nos ennemis? Oza ya biso to oza ya banguna na biso. Josué alingaki nini? Nga nazokende Jericho na keko bunda. Yo na nzela na ngozo sani. Bandeko na ndoto na yo ezala na loti yo na ndenge ya bien. To na loti yo na ndenge ya mabe. Ozozwana no mopanga. Amen. Na tongo nazo exécuter yo nanu. Amen. Na lota yo na ndenge ya bien. Na lota yo na ndenge ya mabe. Nazo exécuter na prière. Amen. Wane komi soki likambo ya Nzambe. Soki Nzambe ki okukuta innocent atiki yo. Soki akuti yo coupable, exécution wana ekoti yo. Exécuter! Feu! Soko telemi oloti mutu olota ye mabe, olota ye malamu na ndoto nango yo koluka nini? Esala na ndenge ya bien, esala na ndenge ya mabe, ozo yamba nanu moto. Toko vérifier makamusu na tongo. Amen. Zamba pambola mutu moko. Amen. Atuni est-il de notre ou de nos ennemis? Oza ya biso, toza ya banguna. Ozala ya biso, toza ya banguna, pesanga passage. Amen. Ozala ya biso, toza ya banguna, pesa munu passage. Amen. Ozala ya biso, toza ya banguna, pesanga nzela. Koloba teke, yo kangaye, na kangaye, mwana na nga moko. Ozala nazala mwana na yo, nazala petit frère na yo, na ozala papa lupango, pesanga yi passage. Amen. Muto ya koloka yo te, o mwana na nga moko. Joshua zo tuna ye, oza ya biso to ya banguna. Oza ya côté paternel
to côté maternel. Oza à côté à babokilo, to à côté à quartier. Oza à côté à bato banguna na côté à musala, to ya belle famille. Oza ya belle famille. Oza à côté partenaire, côté maternel. Pesa mulu passage. Amen. Samba pambula mutumo kwa. Amen. C'est là que bote fungwama. Amen. C'est là musala fungwama. Amen. C'est là mbongo fungwama. Amen. Maladi na zoto tikelo zela. Amen. Na tongo a malade esila. Amen. Quand tu tombes trop malade, ils ont réduire même mikola ko vivre. Un corps qui tombe trop malade, ils ont mis là-bas kisi bani, c'est qu'à vivre longtemps. Zamba pambula mutumo kwa. Amen. Na tongo a malade elungwa. Amen. Na zana posa premier jour ao avant musalo esila, tozo sangwa matanga na famille. Amen. Opesi amen amuke. Amen. Tozo sangwa matanga na famille. Amen. Soki esala mutu azana sima ya badulere ba ventre yo kaka akota mabele. Amen. Soki esala mutu azana sima ya ba maladi na ba complications zo vivre akota mabele. Amen. Soki esala mutu azana sima ya ba blocage zo vivre mutu ana kota mabele. Amen. Exécuté! Exécuté! Attaqué! Assassiné! Exécuté! Incendié! Telema likolo. Azala ya biso, azala ya banguna, na tongwa ifo mupange leka. Amen. Moto na Nzambe tambola. Amen. Mwana zana besoin. Bazo sunga biso nanu na loyembo. Toza kotelema makanise simba Nzambe. 2021 okosili sango maboko pamba te. Amen. Soki bazo kana yo kota l'hôpital bakosi. Papa bakosi. Soki bazo kana yo perdre mwana bakosi. Kontima bacha yo mutu na sete. Bandeko na Bible il y a un frère, un prophète, un homme. Bazo pesa ye prophétie. Pas n'importe quel prophète, hein? Na prophète majeur. Prophète de l'Éternel Esaïe. Azem c'est que ainsi parle l'Éternel. Pesa mitino nanda kuno pozo kufa. Là le prophète a pesi mu Congo. Mwana maya atali madame. Atali salon. Atali na atali akuti mituka na parking. Atali bana. Atali serekei. Alibi papa. Liwa te uche pana yo. Toko negosi. Mwana maya pusani pembe na Nzambe papa. Uzoni ngobo manga pona nini? Na sali yo nini papa nanga. Zonji manatika mukili pona nini? Papa, souviens-toi de moi. Malamu nyoso nga na sali papa. Ozomuna kaka mabe. Zambe talata parti moka bolamu. Kobo manga ite. Bible solo bake Ezekias a sopi maya miso ebele. Amen. Omoni maya miso sopaka. Soki vivia azo ya mbapeli te, eza perte. Soki vivia azo ya mbapeli to moni azo lela, eza perte. Na exécuter mutu akangani bumuna ngai. Amen. Pesa ngai force, na exécuter mutu ya komplika ba lekola ba na ngai. Amen. Pesa ngai makasi, na exécuter Léviathan ya kanga mbongo na ngai. Amen. Pesa ngai makasi, na exécuter Léviathan ya kanga santé na ngai. Amen. To sambeli na kombo ya Jésus. Sambele bala sambe. Baya kitango natika ke kuke nanga kulele basala kinyoso obakotisa omoinanga na muli Sambele bala sambe. yawe uza nakambo nanga nakobangelo kote elokote mbaya kitambo latika keku kenanga polele
basalaki nyonso po bakotisa bomoi nanga na molili bayaki ntango natikaki ekuke nanga polele basalaki nyonso po bakotisa bomoi nanga na molili kasi zongisi elikana motema monoko nanga yawe Yoka. David nous a enseigné. Makamuna Zambé tozo apprendre dans la Bible. Amen. L'enfant est malade, David a prié. L'enfant est malade, David a gêné. L'enfant est malade, David a lalanacé. L'air Bible c'est que moi na kufi, David a le bi tinezanine. David a telemi, a sukoli, a sengi bilia. Papa, l'air bazo pèse sa prophétie, bazo tukuto na malade. L'air malade na no simbi zoto te, ndele rakola la nase. Amen. L'air mariage est menacé. Libale est na bitumba. C'est alors qu'il faut la libande. Amen. L'air mimbongo ezo bundano kweite. Nano lungwe na zandu te, ndele rakola la veillée. Amen. L'air libale est menacé. Nano bo divorcer te. Nano kepa ba parent te. C'est alors que ça il faut gêner. L'air libale est que c'est koufi et sili. L'air mimbongo est que so kweyo lungwe na zandu. Papa, l'air musale zo bundisama, ndele rako gêner. Po musale zo kimia. Soki musale c'est koufi et comme kalika mususu. L'air a prier et zale rozana bomoy. Samba pambola mutu moko. Amen. Soki ni kambo essayer, atato koya to prier et kozwa biso temps. Et Dieu est souverain, il peut ou ne pas nous exaucer. Il faut éviter que le pire arrive. Ozo que ne kosa la prière d'autorité. Ozo pele la moto na Nzambe. Maladi nyonso ya kindoki ya famille. Ozo luke kato vi na nzela. Maladi nyonso ezo luke lungolo na musala. Ezakana mutazo kota retraite avant. Aja kosala eza nanu. Mais que retraite pour abeli. Depuis abela akenda kalisu musala te. Musala esini. Depuis abela akenda kalisu zandu te. Musala esili. Soki eza na maladi moko ezo luke baby selo libala. Bande ko maladi eko kabola mutu na libala soko yebaka te. Ne vous y trompez pas. Bon mi tia motema te ya tolingani pour les meilleurs et pour les pires. Lukuta. Soki maladi ele kimi akene ko tiko pa ba para. Ako tiko pa ba para lobi okuti mutu musu azo lambele pe sili. Bakomi kwa ko tiko lobi lamba muke muke. Ezaka bo na yekena kitikela ye oyo pona ya malili. Lobi na ngwa yebo na kina tikelo oyo po soka sokola linga kolata. Bazoko tikelo biloko ndenge zamba pambola mutu moko. Amen. Tozo kene ko attaquer mu pepe ya maladi. Soko sana maladi na nzoto. 9 jours maladi wa nesila. Amen. Nabike 9 jours maladi wa nesila. Amen. Soko zakada maladi ya famille 9 jours maladi wa nesila. Ozo pele la moto, ozo peta maboko. Maladi nyonso na kati ya nzoto. Maladi na ndako epela moto la tabe. To sabe na kombo ya Jésus.
Singa nyonso ya famille. Singa nyonso ya libota. Oye kanga kobanda na papa. Ekanga na bana. Bible ezola bana Matthieu 21 verset 12. Bible ezola que Jésus a poussé na tindi ba disciple bokele na Bethphagée. Bokokuta mpunda moko bakanga ye na mwana na ye. Bokata ye boyelanga ye. Singa nyonso ekanga vi na bino. Ebanda na mama na bino. Ekanga na bino. Boko avancer na vite. Botangi ba l'école mulai. Ba relation a bien boza nango. Boza na opportunité batu bazoluka po bazwa mbongo. Papier, diplôme oyo oza nango. Batu musu bazoluka po bazwa musala. Yo oza nango ezo chômer. Singa nyonso ya libota. Ozo beta maboko. Bandeko omoni Nzambe a profitaka pe na ba manifestation pour a manifester bunzambe na miso abatu. Amen. Tika na kati ya batu bako témoigner na musala o yo po témoigner. Amen. Semaine tozo banda tito ko ba mercredi mardi mercredi déjà to banda ko l'exata na ba témoignage. Alors pendant ba culte au sentir que les ambassades quelque chose s'approcher, nous allons ko enregistrer peut-être banda ko tika temps na batu ba témoigner. Ndani batu banda ko témoigner yo po témoigner Nzambe. Amen. Nazo yamba ndeko moko na bureau bazo pese prophétie nga na douter na profession zo bake nazo mona papa salima musala mingi na vie na yo zo mona prophète zo bake nazo mona Nzambe ya papa sali musala mingi na vie nazo mona nga nazo douter po elongi ya mundi mango na maîtriser ye penzate musali ni mingi nga na sali pane ye mutayeka la mingi te l'air ndeko zo bake l'air ya zo te suki Nzambe ya papa tenga nazana bo moite na yambie likame papa ozo bangali suste bayaka na ngawa malaji oyambaka nga bochaka nga na sima kuna nazaka na zimba yaka na ngawa nazaki malaji nazaka muke ozako yeba na bide yo mutu bayaka ne lokola kufa lobi wa nde yo papa ezangai ambo tika Nzambe abikisaka babeli na place abikisa pe yo. Amen. Nzambe abikisaka babeli na place abikisa pe yo. Amen. Mususu aye na bureau le papa avant campagne na 9 jours nga Nzambe sasali nazaki na bulu moko alebi kaka po na kola kiso libumu te abi soki na tomboli libumu na ngabo ozomona ezaki lokola montagne donc libumu na ye ezaka lokola mwa ngomba ezaka lokola mwa bulu moko evanda abi papa ndere na chebo na oki ezate na kanisa lokola ekimi koto na chepe koto ezate na bimita na teli na miroir buye libumu na nge ezongi normal bulu wana ebibi pe na makila te ebibi te do elimwe na bise oui elimwe. Amen. Tika elimwa pe. Amen. Na bitika elimwa. Amen. Maladi na zoto le wezika. Amen. Exécuté. Si tu as une malformation grave, kobanga te. Ozana malade ata oya nango déjà awa. To sambele là déjà awa. O eza 9 jours. Amen. O eza pesa munu passage deuxième édition. Amen. Tindika moto. Singa nyonso ya libota. Ya kote ya botata. Ya kote ya bomama. Oye boya kabatu ba bala. E boya kabatu ba bonga. E boya kabatu ba zwa musala. E pela moto.
Avant-dernière requête, tozo kende ko bele la moto na Nzambe, tozo telemela esprit de mort. Amen. Soki eza na libulu moko, bachumoli déjà. Bazo tia bakaro, bazo préparer que d'ici novembre le tokotinde épidémie wana ya kukufa na bana. Libulu wana epanzana. Amen. Soko pesa mena bi panzana. Amen. Soki eza la cercueil basi ba préparer. Basi basali cercueil na atai na yo. Mupanga ya moto na ya lingaka mingi couleur ya jaune, alingaka marron. Faut que ça le cercueil na ye po chape na basi na couleur ya biloko. Exécuté! Tombola na loboko mbali kulo chaboyo. Boye. Chaboyo lobanga ite. Chaboyo lobanga ite. Chaboyo lobanga ite. Ngaite. Serikali wana yanga ite. Libulu wana yanga ite. Malaji wana yanga ite. Asida wana yanga ite. Ngaite. Yanga ite. Eshaki wana yanga te. Eshaki wana yanga ite. Serikali wana yanga ite. Malaji wana yanga ite. Exécuté. Ngaite. Divorce wana yanga ite. Chômage wana yanga ite. Chômage, accident wana yanga ite. Babeki wana yanga ite, pardon. Wana yanga ite. Babeki wana yanga ite. Serenga wana yanga ite. Mbeta à l'hôpital wana yanga ite. Mbeta wana yanga ite. Menot wana yanga ite. Menot wana yanga ite. Exécuté! Bible que la vie et la mort sont au pouvoir. La langue de qui? La vie et la mort sont au pouvoir de la langue Yamuto Babouakeli. Donc ceux qui Babouakeli Oliwa, tu dois utiliser ta langue pour changer la mort là à la vie. Amen. Ozo ke de kotindika moto. Ma soeur,
konjimaliwa te. Amen. Konjimaliwa te. Soki eza na batu asa préparer ba chapitre azuli ko louer na famille na bino na matanga akotula nango. Amen. Soki eza na mobali moko azoluka ya na vie na yo po akotiso mabele, ye nda akota mabele. Amen. Soki eza na mobali moko azoluka ya na vie na yo, atika yo na sida na nzoto, ye nde sida wana etika lipa na ye. Amen. Soki eza na mwasi moko azoluka ya, après boboyani na ye, lobi kuna hernie, après prostate, o ba opérake prostate wana nde bomaki ye. Au nom de Jésus, liwa na porteur d'un message à liwa. Mama konji mangote. Soki eza na chef moko na musala, atie na calcul na ye, ministère nanga pedo 5 étoiles bato lokola yo. Amen. Amen. Na kosete yo te. Amen. Na kosete yo te. Amen. Ministère nanga zo senga bato lokola yo. Amen. Azakite. Pende na moto na Nzambe. Esprit de mort. Ate uti na famille, na quartier d'entourage. Et puis la moto na Amen. Na fujuru etika bilembo. Amen. Lobale lo bilembo. Bilembo. Na fujuru etika bilembo papa. Amen. Maladi wana etika lozela. Amen. Mikakatala etika bandoto mabe etika nzela. Amen. Blocage wana etika lozela. Amen. Mari de no etika lozela. Amen. Bilia ya buto etika lozela. Amen. Exécuté. Omoni mois d'octobre. Makambo changer. Amen. Soko pesa amen koleka wana changer. Amen. Soko beti maboko na kelelo mapambola. Amen. Kola pambola bino. Amen. Molimo ya liwa. Esprit de mort. Nguya ya batu bakufa. Bandota batu bakufa. Milimo ya batu bakufa. Na ndaku na yo, na nzela na yo, na bana na yo, solo bibembe, na ndaku na yo, na bana na yo. Moto na Moto
nakomona Jésus. Soki ezala mutu akenda kosombela maladi wana ezwa ye. Amen. Soki ezala mutu akenda kosombela liwa wana ezwa ye. Amen. Bandeko kokufa liwa maboko ya bato te. Amen. Mama konjima ngo te. Amen. Bitumba tobunda toza en vie. Ma soeur na ba déception mais tozala en vie. Na sia mabele te pardon. Exécutif! Save! Tu nyonso. Oya za porteur d'un message de la mort dans ta vie. Liwe zoye. Amen. Mutu nyonso ba pese mission. Kende bima lokola fiancé. O proposer ye. Après la konjima, bo voyager. Na voyage akende kokufela na nzela. Libala wa nesimba te. Amen. Libala ekomemelo liwa. Ata bokende kosala ngo likolo avion. Même nga na koboya. Amen. Tina nini kosala libala epate bato 6 mois après otiki mokili. Ozo tindika moto. Mutu nyonso akoya na vie na yo. Soki liwa ozolingo kufu eza mama na bino azoluka ngo akota mabele. Amen. Bopesa kamen ba mama bakota mabele. Amen. Soki eza papa boto azoluka liwa na yo. Pour maintenir ba force na kindo. C'est-à-dire que nguye bandi kosila ye. Ba comme na besoin renouveler sacrifice. Soki azoka na tia yo sacrifice aturu eza ye moko. Amen. Soko pesa amena bien hotel wali ya mata yango. Amen. Soki eza la mobali abala yo azoka na sacrifice po ya mata. Donc abomi yo yo kochi mabele étoile na yo imatisi ye atikali kobala siko mwasi muswani. Baba niko renye na étoile na yo. Soki biso bato église toye tolobi akosekwa mokola suka. D'ailleurs asa njimela kinzambe avant kufa to baptiza qui est déjà. Ndenini? Exécuté! Te kozala o chauffeur wana azali komela azali kolangwa ndakende kotuti na poto nda akufi ozotindika moto na Nzambe soki liwe koya na nzela chef wa musala ekwa na nzela fiancé na koya na nzela papa ekwa na nzela mama ekwa na nzela papa bokino ekwa na nzela mwana yo boti ekwa na nzela chef no na musala ekwa na nzela collègue na nzela voyage na nzela malade na nzela accident epela moto na Nzambe to sabela Pour finir, toza biso nyonso ya kotelema tozo dédier 9 jours na maboko na Nzambe tozo dédier pe mois d'octobre na maboko na Nzambe. Amen. C'est le premier dimanche du mois. Amen. C'est le premier dimanche du mois.
Amen. Pe ezali premier jour ya campagne na biso d'évangélisation. Amen. To tombola maboko mbali likolo. Tombola maboko mbali likolo. Balabi fungola te, balabi tombola. Tombola ezabo. Tombola maboko mbali likolo. Ozokene ko prier, yebisa Nzambe na dédié mois d'octobre mobimba na dédié na maboko na yo. Ba porte fungwama kite na septembre na octobre yo fungwama. Guérison na zo kite na septembre na octobre na zo guérison. To sambeli na kombo ya Jésus. Alléluia. Namitiki na maboko na yo. Namitiki. Le véritable Dieu, toyoko dédié mon salut maboko na yo. Papa mon salut ezoke liboso. Mon salut neuf jours esimba. Yawe tokende wapi? Suke pa na yo te yaya. Toka mitike pa na yo kolo. Nakata mon salut pesa mon passage. Mon salut Ozokende kosala prière, yebisa Nzambe na campagne ya 9 jours oyo. Na 9e heure, Corneille anja uta kilola ekopesa ye message. 9e mois, ezaka mois oyo mwasi abotaka. Zemi ekomaka mwana. Yebisa Nzambe, déclaration ya papa 120 ans. Déclaration ya papa solution. Déclaration ya l'homme du pouvoir spirituel papa Charles. Déclaration à pasteur Marc. Déclaration à orateur nyonso. Na kati na musala oyo. Ebota eloko asika na vinanga. Na bima musala oyo pe na témoignage ya monene. Sacrifice nanga ya kouta musala koye église. Sacrifice nanga kolongwa ndako koye église. Na kati ya 9 jours oyo etikanga na témoignage. Tosambe na kombo ya Jésus. Yahweh Nzambe na lo la Bible solo banini. Tu es derrière les paroles de Jésus pour l'accomplir Yesu Masia na ngai. Confiance na ngai. Na pesi na yo. Yesu comme chantier avec des négos. Na libulu moto longola ngai na pasi. Zambela Daniel. Fanda na se. Maboko wana ndezo bala na journal lelote. Balochela nga un panier. Naza na besoin. Nalingaki na sala collecte te. Nzambe azala pe omega. Tomona ouverture. Tomona bénédiction. Bitumba nyonso ko telema na sanza ya octobre olonga yango. Na mois ya octobre ozozwa 10 sur 10. Mois d'octobre ozozwa 10 sur 10. Na pamboli famille na yo. Amen. Na pamboli bana bakozonga l'école lobi. Amen. Année scolaire ezala béni pona bana. Amen. Mwana na yo azwa kindoki te. Amen. Ndoki akolanda mwana na l'école akufa. Amen. Moto na Nzambe pelela ye. Amen. Mwana na yo azala le premier. Amen. Mwana na yo azala mayele na l'école. Amen. Na pamboli libala na yo. Amen. Mobali na yo alinga yo. Amen. Alinga yo lisusu. Amen. Alinga yo lisusu. Amen. Obota mibali na basi. Amen. Soko kutelaki na Boaz te Boaz azoya deja. Amen. Soko monaki Boaz te Boaz azoya deja. Amen. Namoni bato nyongo bafuti yo. Amen. Namoni eloko zala kozela epesameli yo. Amen. Namoni batio diki diki. Amen. Namoni oseki. Amen. Namoni osimbi biloka motuya. Amen. Namoni ofongoli bakota en banque. Amen. Pambola ma onode. Amen. Onode. Jésus. Ndengo bandi
musala oyo lobi tango zoya okoya yo moko te. Amen. Okoya na batu mibale osimbe bango na loboko. Amen. Mutu moko eza témoignage na yo. Mutu ya Amen. mibale eza gloire na succès na yo. Amen. Lobi komeka koya awa yo moko te. Amen. Lobi tokomona batu bazala kino libanda. Au nom de Jésus.